Oui, shalom, shalom, peuple de Dieu. Pour la pambo na bino, pour la zana bino, tout ça est sembo ya ko partager na bino. Iloba ya Nzambe, pour la lisamana ndenge Bible ezota isabiso, pona mokili oyo ndenge ezo tambola. Oza première wana ba temps oyo Satan azo sala makambo ebele na kati ya mokili. Et makambo na ye wana ezosala eza mpona kobundisaka bato, konyokolaka bato, kopesa bato mpasi. Eza moko ya makambo Bible esi eloba ke bokomona baepreuve ekozala ya ndenge na ndenge, mikakatano ekozala ya ndenge na ndenge, baoyo bakoyika mpiko na losambo, Nzambe akobatela bango, Nzambe akosunga bango. Yango moni toza na bapriere oyo tozosala. Prière ezali eloko moko oyo esungaka bato. Mutu oyo alingi asambela Nzambe na kolobela mingi makambo etali obstacle na prière, obstacle na kati ya losambo oyo esalaka obstacle na prière. Nde Nzambe ataisaka ngai, ataisingaki na deuxième ciel eza na bademo oyo bavanda. Bademo wana mosala na bango kokontrole bavie ya bato, mosala bango kokanga mapamboli ya bato. Soki exemple ozosambela epai ya Nzambe, Nzambe apambola yo, asalela yo, me yo moko moto ozosambela ozobanga Nzambe te, yebaki lipamboli na yo ekomi na blocage, lipamboli na yo ekomi na freinage. Yo bademo wana bablokaka bapriere meme ya bato. Ntango ozopriye balakisanga priere ya moto ya masumu na priere ya moto abanga Nzambe. Priere ya moto oyo azosala masumu emataka te, me priere ya moto oyo azobanga Nzambe, donc Nzambe ayokaka yango mpe Nzambe ayanolaka yango. Oyo eza très important mpona oyo toyobanga Nzambe kati ya priere na yo. Nzambe akoyoka, Nzambe akosala, Nzambe mpe akomimonisa soki yo oza na kati ya vie ya sainteté, vie ya kobanga Nzambe. Donc soki vie wana ezali, Nzambe akosunga yo, Nkolo akosala yo grâce. Me ya motu ya ezali ete na ntango tozali mutu na mutu fo yebake baesheke ebele ozozwa ezodépendre na ndenge ozosalela Nzambe na banégligence. Mosusu ozosalela Nzambe me na négligence, ozosalela Nzambe me na kati ya mabe. Blocage mosusu ezaka barankine, fo koevite barankine. Po Nzambe atalisaka bato mingi bakota meme na lifelo mpona biloko wana barankine. Ntango ozozala na barankine, Bible elobi ete olala na kanda te, babi butu ezwa yo na kanda te, parce que kanda eza eloko ya mabe mpona mutu oyo asambelaka. Biloko wana nyonso tozopointe na baoyo batambolaka na kati ya bajalousie. Ilelo oza na kati ya jalousie, osambelaka zuwa eza kati na yo, osambelaka motema ya mabe eza kati na yo, ebeneme eza blocage mpo Nzambe ayoka yo, eza blocage mpo Nzambe asunga yo. Yango wana tozo expliquer mutu nyonso po comprendre moment oyo toza eza vraiment moment moko ya mabe, moment moko ya mabe, moment oyo Satan azotravaille mpona kodétruire bato ebele. Do yango moni meme na kati ya baeglise tomona bato bazoya eglise bazosambela baochange te, bato baoprie baochange te. Pourquoi? Parce que ezouta daya parti ya mitema, comme mitema ya bato mosusu ezozala mabe, même si akoko prier eza déjà blocage pour Nzambe ayokela yo, pour Nzambe asunga yo, eza blocage ya makasi. Pour Nzambe akangola yo ezosenga discipline ya makasi. Po ozala premièrement na discipline, ozala na crainte ya Nzambe, ozala mutu oyo ozobanga Seigneur, et okomona ke ye akotelema mpe akosala makambo katikati na yo. Donc eza très important. Eloko oyo tozomeka koexplike bino, mutu nyonso acomprendre yango par rapport ya losambo oyo mutu azosala liboso ya Nzambe. Yebake okosala priere mingi balobaka banda na sali ba priere 2 ans yango, 3 ans yango, 4 ans yango,
namona clarté omona clarté est-ce que ozo changer est-ce que ozo tambola na sainteté est-ce que ozo tambola na banga nzambe soki ozo banga nzambe te yeba ke prière na yo ekotikala koyokana te nzambe mpe akotikala kosalela yo te parce que mpo yo omona loboko ya nzambe mpo nani yo moko oluka ye na sainteté oluka ye na sanctification etango ozoluka ye na sainteté ozoluka ye na sanctification Seigneur akosala mpe komona bachangement ekokota na kati ya makambo totiki mpe nzela na question to question ezali bakopose biso komisa te parce que bato mosusu bapose question par exemple ndenge nini bato mosusu batambola malamu te me nzambe bapambola yango basimbakisi te bato mosusu bato bazosimba kisi bango baza ya kofambwama te lipamboli eutaka epa nzambe moto apesaka lipamboli donc ndenge eza wana so moto asimbi kisi eza satan nde azwi epa satan azwi epa nzambe te ye asimbi ne kisi te me makambo nde ezosimba ezotambola bien me azovivre na masumu bible mpe elobi yango ke baimpi bato mosusu bato ya mabe bazoresir na kati ya mabe me bazoresir na kati ya mabe eza nzambe te moto apesi bango eza nde biloko moko éphémère parce que bamosusu bazozwa na baescroquerie bamosusu bazozwa na nzela ya mabe me bao basambelaka lipamboli na bango eutaka epai na nzambe oyo azosambela bénédiction na ye ezouti epa nzambe nzambe moto apesaka yango siko principe ya nzambe eza po apambola yo yo banga ye yo salele kati na solo okomona siko nzambe akotelema akopambola yo mpe akofungolela yo baporte ya mapamboli mpona makambo na ye to eza ndenge sikoyo bademo wana oyo bazala na deuxième ciel oyo olobi sikoyo ifo kosala nini mpo bakanga priere na yo te bademo wana ya deuxième ciel soki olingi ke bakanga priere na yo te eloko yo kosala fo osala bapriere d'autorité epuis kotambola na crainte ya nzambe ntango otambola na crainte ya nzambe epuis na obéissance na parole ya nzambe kozala na obéissance na parole ya nzambe ntango moto aza na obéissance na parole ya nzambe donc nzambe sikoyo akofungola mapamboli mpo mapamboli na biso eutaka na lola ezouta epa ya nzambe eloko euta epa ya nzambe yo tambola na crainte na ye tambola na obéissance na parole na ye nde okomona lipamboli na ye ekokitela ye baprincipe eza baprincipe oyo nzambe asala soki olingi na pambola alobangi oke si tu obéis à la voix de l'Éternel il sera la tête et non la queue. Okay. Donc si tu obéis à la voix de l'Éternel il sera la tête et non la queue. Donc ce que tu aussi si comme toi autres ça te amone le côté donc toi autres ça te amone le côté exactement. OK. Sikoyo bademo wana oyo ya deuxième ciel eza monde mosusu to eza juste ka baza quelques démons to baza ebele eza monde mobimba ya espace soki otali na Daniel chapitre 10 verset 20 kuna ezali babiki bakangaka mpe priere ya Daniel abanda koprier me priere ne ezalaka bloqué quelque part na baange ya Perse babike Daniel apriaki 21 jours il est bloqué. Si maintenant ange a dit que prière ne est yokamaki, mais ange a perce démon, il a perce a bloqué qui a. Ndeni siko a bloqué prière à Daniel pendant qu'il est avec tambola malamu na misu nzambe. Daniel a tambola bien. Ba négligence pesa là. Il y a besoin de ça l'ensemble, mais ça la moins négligence mobo. Négligence wana il faut la porte de diable a bloqué. Omoni nani azaki misala ya nzambe Moïse misala ya nzambe me babiki ntango akusi bademo bayaki bazwa forme heureusement ke nzambe ayebaki kointervenir bakokaki kozwa ye tozomona ezalaka okozwa misala ya nzambe bitumba mpe eyeli ozala misala ya nzambe osali mwa erreur moko boye mpe ebloke yo parce que bazalaki mpe basantu ya 100% te banani mpe lisusu ezalaki etake baime neti biso siko question mosusu bato batunaka basiel yango balobaka eza na combien de ciel
mutu mosusu atuna bi nzambe azalaka na ciel nini? En général, tu as trois chaînes. Première chaîne, les a autres au monde. Première chaîne, les a oyo esika mapata et suki. Dès au monde, mapata wana ya blé na suka na okuna. Première chaîne. L'esprit ezali. Reine du ciel azalaka kuna. Na mapata. La première chaîne. Deuxième ciel, les alipés, démons les sous babani. Troisième ciel, les a paradis. Oh, ici, car troisième ciel. Siko bato ba septième ciel bani donc ils ont raté. Septième ciel voilà les étapes pour voilà les étapes ya lola. Les étapes ya lola première étape, deuxième étape, troisième étape, quatrième, cinquième, sixième, septième. Dans vendu dans septième ciel. C'est que Moutoisa na troisième ciel au monde en Zambie. Troisième ciel les paradis. C'est que centre bazali. C'est que wazane wana komona nena Nzambe tafandi ne wana. Baza wana na kati ya gloire, baza na kati ya kembo Nzambe. Baza na kati ya kembo Nzambe. So Nzambe alinga se révéler. Akomona Nzambe, so Nzambe alinga. Ezaka nde biso tozana mkili yao. Yo sambele, tozo ape ba révélation. Nde biso tozana mkili yao. Mais Nzambe pe azola ki biso komona Jésus na ba révélation. Donc Nzambe pe afoka pa wana pe miso. Kutana yepe demo kana biso. Donc on a pas continuer toujours na kosambela. Ba adoration, kuna ezaming ba adoration. Non mais est-ce batanga pe Bible kuna? Kuna bazana Bible oyo eza ya kuna ya mukili ya watu. Oh. Bazana ba livre na bango oyo ezo kamba selo mondo wana. De pe biso tozawa ozo kamba baselo Bible oyo. Mukili biso awa. Parce que loi ya kuna so muta désobéir non les années. Ba loi ya kuna ba désobéissance ezala. Désobéissance ezala na mukili oyo isika Satan azali. Parce que Satan doit avoir une sélection. Comme kuna Satan za kunete, ba demo pe baza kunete, kuna masumu ezala. Ndawana batosa kanyos. OK. Siko na troisième ciel paradis. Batebe benga baeba paradis za ndenge nini? Wana eza o ba décrire na livre Apocalypse to eza eloko mosusu. Paradis on va décrire dans le livre Apocalypse eza Nouvelle Jérusalem. Wana Nouvelle Jérusalem oyo kokita sima ya enlèvement. Soki Nzamba boni mokili be étape nyonso to eleki de Jérusalem ekoya kokita. Paradis eza esika bandimi bazokende po akufi na Yesu azokende kopema. Eza lieu de repos esika oyo baami ya bato ezokende kozwa repos. Okay. So batu musu batunaka nani yango oyo mona na lola o peut-être banaki na mokili ngana monaka papa edi na bala wazaki apôtre ya Nzambe malamu na pasteur Jacques Vernon na mona bango kuna gloire bon ba musu bazate ba pasteur musu na Congo ba musu fe bazali to continuer yango ba étape wana musu segoya étape par étape, donc ça, quand on faut comprendre yango, kuna kokota par rapport à la vie oyo zombi, vie oyo tambula na, siko banga Nzambe, ozo tambula na mabe, okomona lelo ngo, eza bongo, eza bamboka moko ba principe, dole eza mboka principe, obanga Nzambe te okota, obanga Nzambe koti na misala malamu ozosalela ye ntango oza na bongo eza très important. So question mosusu bato batunaka komela vin babaka eza mabe te eza mabe te eza mabe te? Eza mabe parce que yango ezomema bato na kindumba vin emema bato na bondumba ezomema bato na kati ya mbindo donc eza malamu te. Eso moto ameli ne kaka vin bo alangwe te asani eloko ta vin na ndako mais la bon, Nzambe tango apekisaki yango, apekisa yango mpona nini parce que eza na alcool et puis
Saint-Esprit asepelaka sur l'alcool po eloko eza na alcool donc poko éviter ezaki mobili ya Yesu eza mabe. Bongo ba boisson basalela bato babi sans alcool o bato bamela ba boisson sans alcool balobi eza sans alcool eza lokola yango eya lokola ba jus eza lokola sumu eza lisumu te eza nango jus eza na alcool te wana ya problème te mais oyo ezozala na baalcool wana eza na baproblème. Ok, si le problème est que la compagnie est fabriquée wana na ezosala alcool no esala baji compagnie moko bango nyonso batama bi parce que faut kosomba biloko nango te faut kotika mais comme toza na mokili ya kosomba osambela eloko bilamba tosomba ezaka bato mokili bato basala yango mais tant tosomba tosalaka nini ozoprie osambeli mpona eloko na yo soki moto asalaki yango aza na makambo mabe eza détruit nde toprie biloko ya kolia oke osombi ava olia osambeli oyebi te moto asalaki yango eza biloko moka ndenge wana po moto nyonso acomprendre yango te meme na biloko ya kolia mpo kosambelaka eloko nyonso yo mondimi kozwa mpo kosambelaka na nzambe po nzambe asunga yo mpe nzambe asalisa yo ozala malamu mingi. Mais soki nyonso ozosalaka sans prière eza mabe parce que bible elobi le monde est sous l'emprise du diable. Donc mokili eza na maboko ya satana akanga yango satana abloka mokili. Donc nyonso biso tozosimba mpo kopriaka mpona yango po nzambe adélivre yo akangola yo ozala malamu nde bongo soki bongo te eza ya mabe. so question mosusu bato baotuna wabi me nzambe pourquoi atika mokili na maboko ya satana pendant ke moto aza na kati. Bon eza ye moko nzambe aza na bavolonté na ye parce que ye bazinjaka ye te aza mokonzi ye nde asala biso ayebi pourquoi asala bongo donc okozize ye te banza tokocontinue oyo mpe balingi babenga biso numero ya biso eza wana plus 243 80 98 063 23. Donc c'est très important. Dans le cadre de la question-réponse, vous allez poser, vous allez poser, vous allez répondre. Vous allez poser, vous allez répondre. Donc, vous allez faire oyo. Vous allez pour à comprendre. Pour vraiment pas vous la vie. Si vous n'avez pas yamba Jésus, yamba Yesu asumayo. Pour taper na royaume wana nzambe. Olobi simananga kolo Yesu. Na yambio na motema yanga nzala mokonzi mpe bobikisi limbisa masumu na nga napesi bomoi na ngai epa na yo kamba bomoi na ngai mpe esalisa nga makila na yo ezingela nga limbisa mabe na nga merci mpe toza nzambe na ngai na kombo na Yesu amen.